La vie a été toujours belle et ce qu'on embellir en kitoko. C'est-à-dire, il fallait pour pas vivre ma belle époque nae, ma bon moment nae, et y avait nae. Tala wana na kan nazalaki invité, azo tala match na kan na salle d'honneur, na soki pavillon d'honneur, soki ndenge balobak. Mais c'était bon. C'était tellement bon. Premier match, Côte d'Ivoire a gagné. Et puis, c'est que Sengopo Falipe a combiné un Ivoirien, malgré ça Congolais. Mais, on a tendance à se donner dans la Côte d'Ivoire vraiment. Mais, on a Ivoirien adopté déjà. Et donc, Azalipe censé, il y a aucune équipe à Côte d'Ivoire. Donc, Bessengo, ils allaient un peu partager. Bon, on a un bête pour bino ba Congolais, Bouzalaga, Aza Congolais, tu sais qu'il fallait pour pas ça Congolais. Mais ce qui est louche, slogan moke bimi ka mikolo yoke si tu n'es pas invité il faut rester à la maison kokenge la fleuve c'est-à-dire babwakela ki ba ndeko na biso ya ngam mbwakela ndenge zala kaka basole ki ezongi ba Congo Brazzaville mususu bazoki ona ndenga mabe ba mususu bamoni ona ndenga polimi mais ce qui est bien dans tout ça et puis si moi ambiance moko entre les deux pays tout ça la moi aventure moko et kende bien quoi omoni za aventure bien en fin de compte ba Congo la Brazzaville bandimi ke ba otika la okenge la fleuve Congo omoni bakomi kosala pe batour balobe ezali tour ya ba diaspora dimanche bakende kokengela nini mais eloko esalinga sikoyo koseka bakongola ya Brazzaville balobi bakokengela bazokengela bazasi ya kokengela fleuve mais baza pe na besoin ya lisungi boyebi soki babengisi banani les députés malheureux Naseki, si non, internet est mauvais lengi quoi. Internet est mauvais lengi. Mais là on a na kamwe, bate bele, bazali, baza na Kinshasa, baza invité, internet ba faire, baza invité. Pourquoi pas baza villa, baza ni mention à faire était, bako ça la mention à mutoyo. Amici. Nous avons un manquement du personnel pour la surveillance du fleuve Congo. Raison pour laquelle nous sollicitons l'aide des perdants à la députation pour la garde de ce dimanche. À cet effet, nous avons besoin du pasteur Denis Lessé, chargé de la discipline des poissons. Werason, chargé de filet des pêcheurs. Amama Kalunga, chargé de la cuisine du personnel. Fête à Brazzaville le 14 janvier 2024. Lukulas international. Maman, président Tshisekedi. Bon, le président Tshisekedi, en ce net moment, il est tellement occupé, il est chargé. Il est nouvellement élu encore. Bravo. Bon, il n'a subi à Monica que, Baoya obenganga pardon na etika na bimisa programme na nga 20 bona bazavilo babenganga te bamona ke nga pe naza déjà na contre na Côte d'Ivoire. Oh balobi que si vous n'êtes pas invité vous serez appelé ya aucun de ces comme la surveillance na fleuve Congo masolo ndenge komo okene mais eloko mutu apesi nga mamingi eza Werason aza kosala tout akoma député. Mais pourquoi balingi ko tia Werason aza député te bozo nommé bato mususu bo nommé pe yangiamna asali bino ni asali bino campagne asali ba makambo tout mais na fin de compte bozo miseka campagne mal et bo miseka un député malheureux mais bon eza makambo ya eza makambo vie faire rigola na banza bakobenga ye pe akende osala pe tour na ye akengela pe fleuve biso moko pe ba congolais bo sala pe fort bo luka bato bazo sala rien surtout ba star bazo sala rien na Congo baza pe obligé ya okende osala pe tour de contrôle il faut ba contrôler pe fleuve eza neti ba faire rigola ba manda chante bato baza mo ebele il faut ba kende osala pe tour de contrôle il y a fleuve Congo pour babimite baza invité te mais bazo baza invité na Cannes baza kuna to sala ba sala fête ko pa donc si ko toke na liste
na liste ya ba député o ba nommé pour élection ezolakisa c'est comme si ba nommé na bango bato mais makambo mo ezoleka kuna bato ebele bazoloba c'est comme si baluba baleki ebele na kati ya makambo ah congolais tribalisme bolinga de tribalisme kota na mboka tokomi na tango ke bato bazala éveillé soki bomoni ke bazo kokotisa bato malembe po sankwa na nini yango wana omona IDPS eleki na niveau moko impossible élection balo mais posa olo ya okima posa koloba mais sankwa Tshisekedi yo pe Tshisekedi nano bata Tshisekedi yo pe te mais Tshisekedi bon tout ça la peine bakati pe nani yo ndeko afali wana nani Sule Kauka pas juité batebele bazuite mawa bon eza makambo yaka okoma misala eza ebele na mboka boluka ba misala mususu donc c'est déjà dans les bons takos tokomi lobi à suivre.